Litatolo Nzambe ekokufa. Nakosala yango. Nzambe Nkolo Yesu. Nazokoba ami na ndepa na yo. Mokili yoka. Soki bandoki boza awa, bozwanga buta lelo. Soki bandoki boza awa, soki bandoki boza awa, bozwa ngai. Mwana moko kaka, botika ngai, botika ngai. Naona takolo nakolela te, nakolela te. Nayebisi bino, nakosala tina mpo ba 18 nakosala. Na aza te, Nzambe oza te. Nayini yo mpo na boyo, nayini ye, nanga mposa kufa, nanga mposa. Nabi mwasi oyebi kobota te, nazali mitinda, otikanga s'il vous plaît, otikanga s'il vous plaît, naza limiti, mwasi oyo ebota te, otikanga mwasi oyo linyonso oza leki na ngai. Leki na nga, eza inutile na société, otika ngai. Komema lisumu te oyo Nzambe alingaka te, yango ezokoli kosala. Oza bien, otika maboko polele. Soki nga Mado natikali boye, soki otikala mokili, ata mbwa kolala nga, ata libata kolala nga, mpona kosala oyo olingi te, yango wana kosala. Otika ngai. Nasala ata kovivre susu te, naza na te koresiste te. Est-ce que bino bokosala ngaki na suka? Est-ce que bino bokosala ngaki na suka? Est-ce que bino bokosala ngaki na suka? Bondimi bozalanga. Nakoyokela nini te, bondimi. Na kati ya Matonge, auberge na biso ezali wana mpona baséjour na bino. Botala ndenge Mama Bijou abongiseli bino place ya kitoko ya kolia, place na biso ya détente. Toza na malewa oyo tolambaka kitoko na kati. Mama Nadine azozela bino. Botala, tokoti na appartement numéro 5 oyo Mama Bijou alobaka chambre ya pamba. Chambre ya pamba na biso, toza na douche, debout ya propre, toza na lit ya deux personnes, toza na climatiseur. Tokoti na appartement numéro 3 oyo mpe lisusu ezali kaka chambre ya pamba. Na kati ya appartement numéro 3 eza na TV, eza na frigo, eza climatisé, eza vraiment propre makasi. Botala toilette nango. Appartement numéro 5 oyo tokotaki liboso, bomoni sikoyo tokoti na kati ya salon oyo. Salon oyo tobenga yango appartement numéro 6. Appartement numéro 6 oyo ekomaka deux chambres na appartement numéro 5. Botala cuisine na biso ndenge eza kitoko. Toza na ba chambre salon cuisine, toza na chambre salon cuisine, toza na deux chambres salon cuisine, toza pe na ba chambre simple. Botala place tobongisi mpona koya kosala mwa repos, bapaya koya kovanda. Botala appartement na biso ndenge eza kitoko. Appartement numéro 1 oyo tokoti na kati ezali appartement moko, donc eza na rez-de-chaussée, eza na 40 $ par jour. Soki okoya kowumela, Mama Bijou alobi kobanga te, Mama Bijou asololaka na ye kitoko. Botala appartement na biso ndenge eza kitoko. Botali toza na salle à manger, botali bakiti na biso ndenge ezali propre, botali cuisine na biso ndenge eza kitoko. Ndako na biso eza kitoko, sécurité eza assurée. Mama Bijou alobi benga ngai, okozala jamais déçu. Botala ndenge Mama Bijou abongiseli bino ba appartement na biso. Mama Bijou alobi mbangu mbangu nde pema, malembe malembe tokokoma. Botala mosala na biso ndenge ezotambola kitoko. Mama Bijou alobi toza na problème ya mai te, toza na problème ya courant te, toza na départ unique, toza na groupe appartement na yo. Ba appartement na biso tobandi à partir ya 15 $, 15 $ seulement ozwi chambre na yo ya kolala ya bien. Soki mpe okoya kowumela koleka ba 3 mois, chambre wana ya 15 $, tozwaka yango kaka na 10 $. Balobi ya boye bozwi wapi soki kaka epa na biso na Matonge na Irebu A37 te? Mama Bijou alobi solution eza epa na biso. Ya boye nanu ezala te, tosaleli bino boutique na kati ya auberge. Mama Bijou alobi asali boutique na ye na kati ya auberge. Okoki kozala na posa ya komela vin, okozwa vin na kati. Obosanaki mwa déodorant na yo na poto, okomona déodorant na yo na kati ya auberge na biso. Mama Bijou alobi obosanaki cadeau, kobanga na yo te, Mama Bijou azweli bino solution na kati ya auberge na biso oyo eza na Matonge na Irebu A37. Botala ba ombia, botala ba savon ya ombia ya mbuma, ya ombia ya mai. Botala Mama Bijou atie ba maquillage, na tie ba anti âge. Mama Bijou alobi kobongisa loposo eza place mosusu te, kaka na Matonge na Irebu A37. Olingi osombela motu mwa montre ya kopesa motu cadeau, okozwa na katikati ya auberge na biso, na boutique na biso oyo eza na Matonge na Irebu A37. Mama Bijou alobi biso nde makambo. Tala, toza na ba maquillage, toza na ba dentifrice. Okoki kobosana dentifrice na poto, okozwa epa na biso. Biso tozali na ba papier mouchoir oyo ya original euti en direct na Allemagne. Botala, toza même na ba bande hygiénique. Mama Bijou alobi boutique na biso nde makambo. Boutique na biso eza na Matonge na Iribu A37. Okoki kobosana na yo chargeur na yo na poto, kobanga na yo te, Mama Bijou atie ntina ba chargeur mpona kocharger téléphone. Mama Bijou akanisi bino na nyonso. Toza na ba coton-tige, toza na nyonso na nyonso. Okoki kobosana eloko na poto, kobanga te, kaka place okolala, place okosomba biloko epai na biso. Totekaka pirate te. Botala biloko na biso ndenge eza kitoko. Oza na mposa kosala motu cadeau, yo oza nango na poto, contacte Mama Bijou na numero wana.